Pene na bakambi 40 ya bikolo bazali kokutana lelo na lobi na visioconference nzinganzinga na Joe Biden mpo na kotala nkokoso ya mbongwana ya klima na molongo. Vladimir Poutine, Xi Jinping lokola mpe bakonzi basusu kati na banani Felix Tshisekedi bazali na likita lyango. Uhuru Kenyatta andimi kotinda mampinga ma Kenya mpo na kosunga maye ma ekolo Congo democratique na bitumba na badongolo meso. Mokonzi ya Kenya azalaki na Kinshasa uto lundi mpo na yango. Ba ONG ya makoki ma bomoto basengi mbulamatari ya Congo Brazzaville kotinda na lombango na Kinshasa ministre ya kala ya kelasi ya nse ya kati mpe ya technique Willy Bakonga ya ekolo Congo democratique nsima na bokangami na ye kati na mpepo na Brazzaville. ACAJ elobi Willy Bakonga azwamaki na pene na 2 millions ya badollar na libenga na ye. Eyano ya Uganda lelo na Cour internationale ya justice na Haye na Pays-Bas, nsima na ekolo Congo démocratique kolakisa mikolo 2 mileki ete mampinga ma ekolo ya Yoweri Museveni masalaki mbeba, mabomaki mpe mapunzaki na bitumba na Congo kati na 1998 kino 2003. Uganda ewanganaka mpe esengaka bilembo.